Merci, Nabila Batobozo, les Bakou, à Colanda Bissou, Namokolo Malélona, Ezui, Ezui. Ezui, Ezui, Zali Bongo Branche, mon compte tient la chaîne à Libération, Océan du Congo, et pas y autres Arabes, ma Congomani, et pas y autres Panzaka, tout Sasaka, tout Belaka, Moto, y a papa les Moloto, Ekita, Ezikisa, Misalanios, y a Banokaye pour le Congo, et pas y autres Analysaka ensemble, et pas y autres Concertisaka, tout Mobilisaka, tout Sensibilisaka, tout Salaka Bongo, éveil patriotique, et pas y autres Lomolaka, peuple congolais, la Bonema, et pas y autres Tchaka, le Tonon, Nzete, Poete, Tobenga, Malamu, et pas autre salaka moussala ya Jean-Baptiste, et pas autre salamon basinzini, comme beta kambela, comme baete, tant aux alima beto, télémato, moudela, écolo, abisson, république démocratique du Congo, et pas autre téléma ferme fidèle, ou la bakouke, pour la cause la kali, c'est quoi ya république démocratique du Congo, et pas autre beaucoup de la kama, le bain, comme on a vu sur les laboureurs, par le balabisou, péché, fouillé, ne laissez ni place que la mer repasse, et la monte religieuse. Et je comme la bonne équipe pour la tena États-Unis d'Amérique, et pourquoi pas Manana pour États-Unis d'Amérique. Et je comme la bonne voyage dans mon continent Angleterre, la bouca et les grands professeurs Achille Mavé, la Moroméne, Mireille Mavé. Et je comme la bonne Big Daniel Ngenda, la Moroméne, et Pébana Mobima, la Londres. Et je comme la bonne Charlie Tchogo, Maman Jovi. Ah, ma maman missionnaire n'a plus cette trondé, et je suis comme le bon papa m'a pas ça, et mon abongo, mon mère de Bruno, na Autriche, et pourquoi pas Lip, ma kanaki, prisonnier de Jésus, na Autriche, et comme le bon maman de l'eau, na Suisse, maman la jolie na Suisse, maman Pierrette n'a plus cette trondé, hein. Vraiment, et comme la bino banso ba obolanda kabiso na Canada, tout moni bongo papa le frère de maman Clarisse, et comme la bongo maman Jolie qui est dit, et pourquoi pas maman Vava, et maman Mireille d'aller qui n'est en Angleterre, et comme la bongo qui l'a met j'étais le temps que tout bancal et contre beaucoup le condo et fin pecato, et pourquoi pas la Chabienne na Aken na Allemagne ba bon so Jésus comme la bon maman missionnaire n'a plus se trondé na mboka lita babe il faut que mon tebe ba ko ka lumba to lobi ba maman est moto mojali Jésus comme la bon ba musulman na biso salam alaykoum na maman Jawa pe na ba musulman na biso nyoso o bazay bon na South Africa na mboka agilo pinga pe na nayo pinga ki merveille ki toko bande ko langa il lo pesa to sola mo moke ka sa minute o ba pesi biso so ki pe na bo ko mona mikolo to ko sa mo litengo litengo po ete to maki to ali bon mo sous traitement. Ce qui est mon cœur, c'est que Zongi, il y a vraiment le number one, Anjika Ama, le number one, il y a Océan de la presse congolaise en France, pourquoi pas Maman Célestine et Papa Michael, il passe en anglais, il y a C en télé, que Dieu vous bénisse. Ma maman est moto mojali, ma papa est suisse, et bien, nous sommes dans la mission vraiment. Tous en abîmé le mot pour la commune, et tout va, il y a République démocratique du Congo, quand vous allez en puissant vidéo. Zambie. Na banzi bande ko bino banso ko moni video les ali pas si pe mawa. Li kambo ya ba Rwanda ba ko contourner biso ne bele bolo bakalo ko tele français les ali pas si pe mawa. Wane salami wana na mboka Brazzaville de lege mboko salama kala Congo central. Ba kota ka bongo na mboka wese ali pene pene. Yambanza ngungu tout est d'abord mis à bino et ba kota ki ba tumbi ba moka ba tumbi ba tololenge moko bokoni salami na Brazzaville milelo et kote li bango po ete bango ba tombola ki mongo na bango na koloba li kambo oyo etali bongo ba mona Rwanda o ba somba ki mabele na bango present na bango Sassou so ayeba ki bongo pesa bango mabele po na kopesa bango espace a koyeba ndele ko contourner biso pe ko ya ko boma republiko démocratique du Congo kasi tala si ke zongeli e ba iba na Congo na ngambo ya Brazzaville ba telema ki ba koloba Congo bango pe ba telema ki lolenge o ya kesha sape mazali po telema lolenge pe bato banso bazali bongo ko motombola mongongo tala li kama lisu bango na kati na zamba la bango moko ba Rwanda bango wana batumi zamba pe bato bayike boko yoka milelo ezali pasi pe ba bande kolanga biso nyonso mafilike sengeto za bango moko pona koboya ka boksidonto pona kobenga na misala nyonso ya mabe o bazali komusa ela biso. Bande kolanga a na République démocratique du Congo ezali pasi pe mawa to lo bali kambo ya mona mboka Vitali Kamerhe et tombe ngaye bongo pamba te soki bolobe za mona mboka taza Burundi boni boni Burundi azwa ebonga ya kafu kafu na République démocratique du Congo lokola azali kotala ensemble national azali bongo moto ya yambo kuna bisika oyo bazwaka ba stratégie ndenge bolobaka lokota ili falanse
bakoko lumumba lita babe ifuku yo moto wane ezali bisika o masolo ya mboka ebeta maka ezali bisika o bakanga ka mobeko ezali bisika o bafungola ka makamba yike ba stratégie pona ko combattre banguna to pona ko sauver nation kasi boni boni étranger a telema ya momo to benga ka bango ba mboka po ete ba termine sika ona pe ba mboka mo tibeli bango pe bo mona ki ba iba député ba yike ba o ba votaki mona mboka vitel caméra kasi a passé pe mo atoli ko tombola mo mboko mona mboka vitel caméra zali ko sala mo mbembo na ye na Québec ya ko ezali bongo na mboka ya Canada kasi misolo maleta ezali ko bima 1,032 $1,000 oyo ezali bongo ko bima misolo ya ba américain ezali bongo la ba $1,000,000 ebandi kuna ngai oyo ekobima na ndambo ya ba misolo ya bapaya oyo kolandisa mapoya ke na mission inutile akende ko vivre ko enjoy ndenge bino bolobaka lokota ya bapaya akende ko sepela ne tuluku ya mbongo pe esuki wana te bandeko na ngai mwana mboka Vital Kamerhe azali kosenga ministre d'état azali kosenga ministre ya affaires étrangères apesa bana na ye passeport diplomatique bana babale wana ezali wana Daïda mwana ya Jibe Mpiana pe Kinwani Dams soki na lobika ka Diams pombo Kinwani Diams bana na ye wana babale bana ya mwasi na ye bakende bongo bazwa passeport diplomatique pa lobi ezali urgent azali kosenga na bango bandeko na ngai république démocratique du Congo soki tiki yango botwali bakufi mwana mboka Félix Antoine Tshilombo abomi mboka oyo nalolenga kosakana te na banzi mongoloto ya mokanda wana kabu ya kotyela bino yango po ete bino moko botanga yango mpo biso tokosaka te tokitaka lase ya mai koluka misolo lokola 1,000,000 quelque chose de dollars mpona voyage inutile ya Québec na kati ya Canada kokende kolukela biso nini solution tozali nango mposo ezali este ya république démocratique du Congo ezwa bonsomi boyango tobimisa barwandais wana bango bazali kolobela yango te kasi mpona kobebisa misolo mpe akie plus loin ndenge bolobaka lokota yali falansais asengi na madame ministre d'état mpe ministre ya affaires étrangères apesa bana na ye babale passeport diplomatique Daïda Mpiana na Kinwani Dams soki Diams bandeko na ngai tozali kolala kohongoto no likambo ya mboka mboka losilo ya bato bakokufa kodeko adef batelemi koboma bandeko na ngai lobi bakongo bali bakufi lokola banyama kasi lelo misolo miyike mpe na bapassport diplomatique ekende na bato moko songolo tokoluka tina ya likambo wana mpe tokoya kobeta lokule mpo ete kongole atelema bakongo mani bakotambola le 29 na tina ya hausse de prix na tina ya komatisa dollar lokola mokonzali te na kati ya république démocratique du congo mpe zando na zando butiko na butiko ali koteka biloko na lolenge na yango yango baikongomani bakotelema mwana mboka Bruno Mimbenga fondation ce du congo mpe kolandisa malaba ndeko mosusu mpe baikongomani nyonso balembi likambo lezali nzala balobi bakotelema le 29 mpo ete mingongo na bango miyokana bino bayi bapolisia bozali komonioko mala basila bino na bana bana na bino bakotanga te bino moko bozali komonioko mala banzi lelo tolobi moleki général ya mapinga atelemisaki bino elongola bayi polisia mpona kotalisa bino makambo mabe o bozali kosala na nzela alors boyeba ete mingoloto mikotaki bisika biso na banzi gouverneur Bumba asi amoni yango mpe bakisaki reception ekendaki na bisika biyike na babisika oyo elongobani mpo ete bato bayeba kosala mosala kasi nini tokoloba tozongiseli bino video ya kalakala ya IDPS oboyeba makambo nini ezali koleka mpona kambo ya bamama nyonso agene na diamba atyeli biso pembeni ya permanence mpo biso ntango tozobaluka toyaka tosegirisere tomelaka diamba tomelaka bagene mpo biso tobosana makambo yake o tokosala mosala te me nzambe alalaka te trouble eza ya boye telemake tomeli diamba tomeli masanga mayele ezongeli biso tie makambo ezokende biso toseretrouve te
Comment mandataire bango mais liste c'est qu'il y a 150 personnes. Et c'est qu'il y a bah ibiso maman dans le but que les gens aient l'occasion mais ni ngana kasant que basim bango tu mais ni ngani à partir à cette heure matin du colo y a un autre truc que maman Vous êtes les imbéciles. Aujourd'hui, soi-disant Kabouya même qui sont les imbéciles. Hier, Moutabando, tu n'as pas marché, tu n'as pas mis tout ça dans les ordres. Hier, Kabouya, Wana. Après tant que l'on va tenir des pèses à vie, et ça, ceux qui sont disant, ceux qui va infiltrer, c'était nous. C'est lui Kabouya qui nous a. Batomboki, Balobi Bango, Bakote, et Mapé Mazali, pour Boya Bokondia Félix. Nanzele, Kabouya, pas Maté, Batiki Bango, Namelé, à Mobéla Kabali. Nous sommes ici vidéo, pour Boya, Baké Batoye, des pèses, Mazali, ben inconscient. Batoye, deux pèses, Mazali, qui commence tant que ça va dans le légué ou le globalité. Bazika baike baboma bango baike kasi batola bafutamite batola balobi egalite zali komo senga bino bozali kokende po boko mabakonzi boli ya kambongo bino na baoya bino biso totika na se anzete IDPS decide kotelema lelo ndenge na koyisa bino bo IDPS kambongo na mingala soki boni poete ba misusu bazali ko soutenir mwana mboka Félix Antoine Tshilombo pe misusu baboyi na banzi na utaye kolakisa bino mwana mboka Félix Antoine Tshilombo na mboka ya Lubumbashi bomoni lolenge nini nazali su na confiance ya garde républicaine a été azwi kozwa bato mosusu baoksidante bapesi ba mapinga ya mendele poete batambolaka na ye Félix ali kobanga nini soki mboka yali malamu po bango bandimaka teke ekolo Congo ezali agresi bandimaka teke ekolo Congo ezali na occupation bandimaka teke barwandais bakobuma soki ezali bongo kasi ye azali kobuya sikoyo kozala na confiance ya bagarde républicaine na ye mpona nini azali kosenga maboko ya mondele mpona nini po ete ye akeyena Lubumbashi ezali mboka na ye moko kasi azali kobanga nini yango totali sibilo pole ete mwana mboka Félix Antoine Tshilombo akosalaka eloko te na république démocratique ya Congo to kongolais toza sansé ya kobundela ekolo ya biso ya koluka lolenge nini tobunde tumba ya bonsomi po ete tolibere ekolo ya biso bali komoyiba bachinois bakoma na mabulu na république démocratique du congo banigérien bakenyan batchadien babikolo na bikolo baye kotokola na ekunde mpona kozwaka biloko na république démocratique du congo oyo moko kongolais lotili kezali ya malonga te tala misaka no na biso mpona kokende kofungola mwa misala na monga fula kula na kati esengeli kaka mwana mboka Félix Antoine Tshilombo donc bato oyo bayebi mpela misala bango te ezala tela se moko basali yango bakomboli yango Félix akei kolongire sikasika yo congolais na tourne miso epai na yo nini oyo yo ozali kosi nazali komosenga na bilo banso topesa maboko na mwana mboka Martin Fayulu Madiba mpo na nini topesa ye maboko tokende liboso kasi nazali kosenga na CGDVOS mwa pasi tozali komoyoka tozali kosenga na mwana mboka Muza tolingi kimia na parti ya tata mokonzi mwa ekolo po azalaki vote massivement na 2018 tata mokonzi akopesa confiance na CG na ye mpona mosala CGDVOS akosala tokosenga ete tolingi te babotoli to mpe bato mabe batya maloba esikoyo tobandi komokala mpe kobunda po ete mwana mboka Martin Fayulu Madidi azongeli ngwende na ye alobi nazalaki na baloki lokola ba Moïse Katumbi nazalaki na baloki lokola ba Matata Mponyo kasi lokola na kontoli ete bazali bato mabe ngai na bango ekosima te Moïse Katumbi lamba olia yango tozali kosenga na mwana mboka CGDVOS tolingi parti na biso ezala implante eloko nalobaka yango ntongo mingi pokwa mpe na banda koloba yango toimplante parti na biso partout na baprovince
partout dans ma quartier, partout dans ma commune, puis dans ma riel, enfin que parti décide et ya mounene, décide et ya mounene, décide et ya mounene. Natine était tellement de compagnie tumba pour n'a pas délivré la République démocratique du Congo. Moi, la moka Martin Fayoul m'a dit, Azanga et Sika a connu Kalate. Batomasali ba yike ba o ba ko benga la base to ko solo lo masolo wana po ete parti politiko ya République démocratique du Congo SID e ya monene pe mo la mboka Martin Fayoul Madidi a tele manambende na epo ete to bunde tumba ya solo biso to zali ko lo ba mobele mo solo soko moyi o ko e bala mikolo zali ko ya nini ko sala po ete Congo e se tchitchula mi ba français balingi ba kota na nord mbangi pe na sud mbangi bazali deja ko panza na la kisa kabino na zongo bisika ya Centrafrica drapeau ya Congo balongola ka yango ba tchèque drapeau na bango et tout mesalaka makasi to sensibiliser ka bato na mambo wana to di boke baba yi Centrafrica moto azaku na lokwa bokonza zali Rwanda lokola biteni bya biso bizalaka ka bikote na mabele bota la lolenge ba kolongola drapeau ya République démocratique du Congo lolenge moko na yebisaka bilo na minyembwe drapeau ya Congo e folaka lesusu tende mo baka lokota li français pe na bangambo mususu ya ba est misolo mia Congo milia makate e koma misolo mususu ndeko maina yoto fokalize maile na biso na bibi teni ya mikolo na biso yo ozaina makasi tala nzinga nzinga na onani azali pe nani azali kopusa na pele pele na yo gi wanzambe moloma na mama Sylvie Mwamba na plus 31 nzambe ayeba na kubate la bino nzambe ayeba na kubumba bino to bengi bino nyoso makongo mani misika biso ezwa mibino bo soutenir chaîne bino liberation pe bo sabone masivema pe bo soutenir biso pamba te esengeli to luka ka ba information fiable pona koya komoche la bino po biso awa to lubaka bilobite nous solo alors et c'est gali de sensibiliser l'union sur quoi est-il m'a dit progrès ma salle à ta moussala et ma bé et à vous déstabiliser vos côtes insécurité n'a tina tant ou babilaka à tamoureux et blomo comme yoki et à moi tous allez pour la paix tellement soutenir le sala malade bino vous allez du mal d'un boca bino vous allez du pain biso maï diaspora biso vous soutenir biso poto fouillé dans mon rade dehors opération tumba tumba opération sauvons notre pays opération Tindika Mbunguna Azomana Mokalaye, opération Zéro Rwandais, opération 50-50, Tokolinga Lesusu, illégalité te dans la République démocratique du Congo, Tozali. Bote, Nakabouya l'homme puissant, on ne change pas l'équipe qui gagne. Et prompt rétablissement la pape Dieu, directeur de recherche stratégique, et paix à son âme, Sango Mokonzi, pareil avec M. Babiso, Maman Pierrette et ma Bolongo toujours. Tout soutenir mon amour, Martin Fayoul Madidi, les 30 mouillés. Beaucoup mona makamolo le menu pour ça, la ma pointe, mon amour, président élu, il y a 2018 avec 62% à Kolo Balatine et Nation Congolaise. Est-ce que l'indépendance t'a pour mes amis? Est-ce que Félix a rien pour éliminer tes bon somme, moi, mais sur autre, donc à l'intérieur, le mouba, indépendance, tcha, kabouya l'homme, tout ça, mais ma biso, et ton petit à la lumière, le bela. Nayo et le monde, nous avons tout été, c'est un peu à l'homme puissant, Moussa.